ouais, monde entier. Ça, c'est le roi du phénomène qui subit. Vous savez, la biso trop. Ça, là, on a le mot. Tu n'as pas de vidéo anniversaire. Dans le pays, subit. La scène est venue le Kumoko. So, vous savez, en gros, vous avez plaisir. Biso, nous sommes tous abonnés. Bakinois Balobi TV. Bakinois Balobi TV. So, vous savez, en gros, vous abonnez. Biso tout. Na Bakinois Balobi TV. Ils ont le droit de Pessinga, ils ont le scène de Bino. Oh, nous sommes tous au sein de la merci. Merci Nabino Nyonso. Bayi Nyonso Bolinga to so Apollo Bozei. Belé na niveau moko donc na wasanga na maloba lobalelo. Na sa elo wapesa binoti. Et ça ka merci. Et puis kosenga na bino, kosengela bino pa nzambe a épargner les bino na nzela na bino. Ba politicien miyibi ya Congo o ba yibaka ba détournaka ba yakoluka bokonzi po ba bonga. Est-ce que président Félix Tshisekedi peut ailler na même rythme on a ya roya yemoka bongisa na libumu na mwasi na bana na ye tondeni parce que to moni na IDPS baleki na biso ebele ba ya na biso ebele banda bokonzi ngo bazwa ebele bana chômage. Est-ce que ça malade ils mabe président Félix bongisa côté comment ndeko Daniel Boni bien ndeko Paul ndeko zali komona ngai vous bien kitoko makasi moni IDPS mikolo ça va ça promet bobondo le na début misala ezate mais sikoyo bono se retrouver déjà machine ya politique oyebi ata naza na pasi toyai na mikakatano ya koloba ke mwasi na nga nasali na ye 37 ans abotaka te de façon que so moni mwasi wana na 38 ans moni aboti mwana ata nzala ezali na kati ya ndako esengo ezali kaka na kati ya ndako wana ata mai ya komeleza te esengo ezali kaka na kati ya ndako wana. Merci Daniel. Lelo tozobeta lisolo na Daniel pré lisolo ya liboso ezali Robertois wazalaka réfugié kala bazala ba réfugié nde ba kokoma ba congolais lobby comme congolais nde ba nomai ministre ba bengisa ki na assemblée nationale akeni ko répondre na moko ba député national o ba bengisa ki point akeni ko répondre na ba film nyonso selema na este wana minembo o akendai ko installer ba kendai ko installer mais na maloba nende to ka lobby alobi ay lokote o abi ba kendai pe ko installer te o mais ba député ba lobby azokosa Daniel Robert Wakosi tolobi ya solo. Merci ndeko Paul esengeli to solo la likambo wana vraiment na sepeli pe kutu ndengo tuninga i question wana na koyebisa Azaria sur Robertwa papa tala na ndengo ozali wana est-ce que soki bachelo ba congolais 10 net nga congolais net ndeko Paul congolais bachelio est-ce que omimoni ke oza congolais vraiment oye na mboka batu ovandi na bambula nyonso vandi oye la biso nyamu bulu yeke koti olingo mona biso banani bino bo sakana na Congo eza ya bino to bien eza lolenge nini répondre bango na yoko sika na onte na la kanda mo ko sakana te doser so kilo bina za la député boza la pouvoir so bando silika boye bien te loko na comme pe député lobby po lobby déjà na zo bongisa de akazaka na lobby na za la député kuna en 2023 ndeko Azarias okoma député kana nanga oza mu lukuta na yo ata mwana ya 2 ans koko sa ndingo zoko sa wana te papa na ebisaki bino ke déboulonnement ba yelo ba déboulonnement il faut to déboulonner bino na biku rouge biku rouge faut elanda bino o monde elandi yo na ba chelo biku rouge te tando zolengo zo bamba lukuta we eska ba chaka lukuta te tando zo kosa lukuta ne za nini eza place nini papa ya lobby lukuta na ye yango ya lobby ke muntu asali makambo wana ezali d'abord ministre provincial ya Sud Kivu mais yepe ministre lui ma ministre lukuta alobi auto réagir alobi na tongo alobi ke likambo wana eza ya lukuta ngana yebite makambo wana Robert wabandaki nango na butu aye azongeli lisolo wana na tongo dodo ye Robert auto yebisa wa alobi ke te ezaki initiative ya batu ya société civile nde bazala ba proposer ke loko wana basala la société civile ya Sud Kivu faut bien préciser OK mo sikoy lelo azolinga wanga na nini lukuta ozoko sabana nao ata bana okoko sabango bongo eloko yebisi mwasi na ona butu na tongo na 6h na 7h avant bimoke musala okoma wanga na ngoli susu bon yo oya otala biso ka boye ba congolais boye nde to nyokwami boye na pasi obo meli biso na 18 ans obando kosa biso isusu
papa eya lisu temps ya ekoya kosangana na biso te oyebaka biloko osali epesi na bato ape perdre kanda baepesi bango kanda nayebi bango bie bato mayele papa baza na pe perdre bato mayele mpe bazali oyebike Kabila atikeli bato mosusu na pe perdre chômage kotala bajeune lokola ya mayele na kati ya pe perdre lelo batikeli na chômage bongo osangana te lokola banano oyo yebi india bato bazebele kuna bandeko na nga badimi Chitenge bazali bachibe baza ba chômage tangu bina ndenge azali kokosa bango awa bazebele mpona nini komema badistraction bazali komemela bango wana bandeko wana nyonso basepeli te bango basepeli te biso mpe tosepeli te ozali kokosa banani yo kaka banda Kabila ayaki yo ozalaka na pouvoir seke na PPR dango bato bazalaka ebele bato ebele bazala PPR te aza na parti na RCDN akoma lokola moto akoma lokola partenaire numéro 1 ya PPR te on dirait bango bautaki ka esika moko na Kabila donc yo ozo soutenir makanisi ya ba député national o bazo lo bakili kosi mamunyoso alobi début à la fin ya lukuta aza mutu ya lukuta Rubero oza mutu ya lukuta na yo ezangisi yo musala okozali suna musala te oya koma chômeur lokola nga ya to vanda to beta Paris foot Olandi musala na we sili lia o so Paris foot président Félix Akuti naza na sanzete aya na sanzete to ya koyeko liso politique oya na sanzete est-ce que aloba bolo bane bosola noni papa ayo atali ngala te papa nde problème so yango wana ti na kozwa cours moko na poko wa na ya ko démontrer abala kisanga ndenge ya ko pesa message tala moto bakei ba journaliste bakei ko to pesa micro boy moto ko répondre na ba question ba bakite pe kotala peza eza passe eza mawo na sepeli ndenge ba congolais nyonso ba telemeli makambo yo na bande ko yanga nyonso ba lakisi ke ba na bolingo Congo vraiment nde lo to zala ko luka ke na bato PP DFCC bango nyonso to zala bango na kuna boya bantu nyonso bitakwira kaka te batu nyonso bato bazali bele ba congolais ya mayele ya bwanya o balingi ke mboka na bango ekende te to kolinga ngote na pouvoir ni na Félix Tshisekedi mokonzi ya peuple mokonzi ya bunzambe o nzamba atindeli biso le roi Salomo moto mayele yo ya kolekisa biloko na ya buso ya kindoko Fati volcan siko Joseph Kabila mbula ta mbula ezo beta volcan si nani Joseph Kabila atikali lokola se source woye tozana ngona nselawa maya nseleti omoni so ke kota na fleuve siko Félix aza océan nde Kabila komi lokola maya nsele wo tozana yango ali susu te wana bulu ekoti non bulu ekoti te Kabila salembi alembi yake ndo vanda wana yo mtolobi alembi Kabila azo kenotala utotala kengo zo balembi so tali miso ya Kabila ekiti ezala ya vimba makasi so tali yango ekiti te parce wana ezali charge ya Congo mais pas parce que makambo kotaki ayebaki yango mitu merci Daniel yo kana une question bakino balobi bino bocha makelele kana Congo tokaki Frank Dion alobaki nayambaki pe susu Maki Mukeba alobaki moi bato belebele nga nazo yamba balobi boy baobi le moment biso tozali ko pelisa moto awa tozo pesa passe na communauté internationale à valoriser bango pesa bango espace wana bozo banga teki non dimino bino bazo telemena ba Ruberwa bo telemena de Minembo vous n'avez pas peur que communauté internationale côté la bango te communauté internationale mboko eza bango te mboko eza biso ba Congolais mais bazo sala loi na monde non ba sala loi na monde le Soto en Afrique du Sud des alanga boy et comment dans pays tilelo Soudan du Sud de même aussi papa ma belé na biso ekotika la kokenda ta 1 cm te biso ba Congolais to boy yebsa sur communauté internationale communauté internationale boye ba ke ma belé na biso ba Congolais ya biso ba Congolais otozo mona pasi obino bomi pesa kombo communauté internationale wana tozala na bino respect makasi bokanisa te ke bino nde bato mayele koleka biso pe tona mayele koleka bino netinga na za mayele pe koleka bino communauté internationale na koyebisa bino ke tokotika la kotika atanda mwa mabele atamuke boye na bato moko groupe d'individus moko boye te biloko wana to boy ekokai koleka na tango Kabila mais na série oyo tozana mokonzi na biso tozana ye awo mokonzi ya peuple oya yokaka peuple na ye tokotika la kotika la bino te mabele ko kende te to so récupérer ko to mabele na biso oya yoki wa so za étranger vanda na kini mais ce qui lelo oyo faut tous à la série na momtolo ba ce qui lelo oyo Daniel lelo oyo président Félix Tshisekedi communauté internationale ba bengise ba ke ba gangile ba bino faut céder ba to wana faut bazwa
pesa bango mabele nazoya te kasi il faut préciser papa kasi te communauté internationale mutuna na feza la claire c'est bon ezala na ba crash te mais ezala claire très bien comme d'habitude yo ne ko répondre te pas d'échappatoire soki lelo o communauté internationale ba bengisi président Félix le garant de la nation représentant ba congolais nyonso ba bengisi ba vanisi ba munungo zana nungo zonga Congo to na beto ka ba joano pesi bon dia mabele ce qui est à céder na pression communauté internationale bo bino IDPS bo changer maloba. D'abord, Tonelanga ndeko Félix Tshisekedi, mokonzi na ye ezana na Congo. Biso peuple nde to mokonzi ya Félix. Biso nde to voter. Ya kende ko sote biso ba to voter ya kende ko yoka liloba ya communauté internationale. Nda to ko changer les faces. Démocratie to yokola na IDPS pendant 37 ans yoka lisiane. Félix nda zaona tambola ka wana satala ka mona ka base d'abord atala ka population. Atali alobi na ko trahir Congo te. Tshisekedi ayoka ka ba banga pression ba congolais toi na président mon côté yo kanisi ba peuple bazole le lanzela yazui kaskache na matoi yazui ba boîte salade non toi na président oyo soka yoki makele la fongola la fenêtre pour na koloba c'est pas ça ata zobi me pas na ye na cité dolo ya so kuti bato batelemi ba yelini toi na président wa yoka communauté internationale ya lobate biso nde tozali ba konzi ya Félix Tshisekedi Antoine biso nde to pese mandat biso ba congolais soki lelo bakei kogangele quelque part biso tozongete papa toboyi biloko wana kendo yebisa bato wana ke bato bapesaki nga donc ata pression ya bato ata ya lolenge nini ata balobi bachele ba arme ya monde mobimba biso toleki ba arme wana biso peuple congolais ok biso nde topesi confiance tozana ye confiance puisque ayokaka population na ye c'est tout ça ok bien que bino IDPS nano ibele bwana ba chômeur merci cet engage que toi parce que Bélé bazana on a et engagé que yo effectif ya sans été wana na misa na bona problème te tolala kana sans été te ukutaka biso kana moyi mena butu soko yo ukutaka vite teza mutuna na tuni kasi ndenga pe na lobi ke na sans été wana ukutaka biso kana na moyi mais so ye na butu muntu na kwena ye côté to côté la oye ba répéter mais sauf que moi na ga muntu e pa na ye moto epele pela ndenge nini masango e uteli wa gratuité enseignement ils ont posé problème na RDC balobi ndenge bato PPRD to FCC baloba eza Kabila mutaba na COP Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ayeko kota na COP ayeko continuer nango mais Vital Kamerhe tant babandi COP na bango ya présidence ayebisi abino chef de l'état moningo zana il faut bombarder comme bato bele ba douter na ki président na yo oh trichaki o ibaki Martin Fayulu ba voix tika to kota gratuité enseignement pour bato ba bosana a lancé yango ma apparemment isimbiti dossier à liboso tozali na Tchangu attends Kinshasa webi Tchangu déjà composé de 5 communes na yebi Tchangu bien ezali na association de bailleurs des écoles publiques ya Tchangu eza 40 écoles mais comme l'état ça na écoleité ba coopérer na l'état pesa biso école mais au faut biso système ça fait 90 mois d'arriéré de loyer au l'état zo foutate et zo pesa bolué combien de mois 90 mois d'arriéré on est à liboso parce que l'état congolais tout le monde a école o ba lien na bino ba tongili biso école belé na Congo tout le monde na biso ngote so ba tonga ngo un espace ceux qui na lola ceux qui na le pont nzambe ne tout le monde na biso ngote mais toujours comprendre était o association ceux des bailleurs des écoles publiques donc tout le monde déjà ba fouti bango wana mutone à liboso nyongo kotia gratuité enseignement yami balé ndeko Daniel ba enseignant ba yiba otangisa te bana babimi lobi babi Félix so sele biso Kabila toyoki na banzela Kinshasa mais ya kokama pe mawa pe ba yo répondre na moni bana ba marché wana bazami ka bana Gombe bana be école mo boy kaka mais bana biso ya Kintsuka kuna ko to faire fond kota ba banza la raté ba vana ba brique ba bima kité école mususo tanga mbula suki maya mbula côté la bana ba marché kité to comprendre te mais tout na mi bali yango wana na yebi ko za na réponse mais kokosa surtout dossier ko tango kokosa batute pesa réponse moko ou même bana bino IDPS ba sepena. Merci ndeko Paul likambo ya gratuité l'air mokonzi ayaki kocha mukolo to na ekoloba ke photo bandela esika wana ezalaki esengo etandi mobimba ya Congo puisque soko tali alongoleli ba parents moko bazalaki na bana na kati ya chômage bazoko kate muntu na temps we fois luka a compte aluka mbongo pona zongisa mana classe mais lelo muntu akokenda lukika uniforme na bakaye azongisi
Les problèmes ezalaki attends bana ba comme bien ba c'est des classes ba tanga bien papa tozoya très bien aussi otuninga motuna kochanga maloba na monoko te pona zongiselo ya zala na kimia ozwa biano na yo alobi te ozwa biano l'air balancé gratuité bokotala bien que na ba enseignant auto zalaki na bango na ba école ya l'état ba enseignant ebele bokotala que bazwaka ba matricule ba pesaki ba tumusu ba kumbi ya ba pousse bazwaki ba matricule ba pesaki ba tumusu ba kati bilanga na ba konjo bazalaki koleka muntu atangisaka te mais azwaka salaire na enseignement balie na bino bazozo mbongo wana il fallait d'abord to banda na identification pona koyeba nani aza enseignant te il fallait senga biso moi temps et yana bato mususu bazali na ba matricule à l'état mais batangisaka isute avant na kananda fin du mois qui banque azwi mbongo mais muntu azomona pasi azozwa salaire te fallait to bandela nde côté tala makambo basala au côté ya Chikapa na nini na ndeko oyo autaki kozala wa na enseignement apesi ba matricule partout na makia mwangu apesi matricule na ba famille na ye puta muntu moko azokata ba machichi to azokata bilanga kuna azana matricule ya enseignement po bandeko na ye basepela to boyaki Congo ya nyamu Congo ya bulu yeke to boyaki yango to baki ordre il faut ikota l'air to ye il fallait to lo banal na ligambo etali gratuité po to banda kotonga pe na ba école kotala pe na chango wana omona ke ba école ya l'état ezali mike ya muke il fallait ko bakisa ba école mais gouvernement e uti ko leka awa bato basali 18 ans balobaki na bango ke batongi 1000 école ango eza wapi na mapata matata ponyo lelo ya ke ko vendre lokola musantu oh nazana eloko te babengi sangai na ko démontrer papa okomika so yebi ke oyibaki bato okomi bobengi sangai neta Zarias bobengi sangai na kozala kutu na koloba ba vérité suka okomona chaleur bandi kotokisa yo nde tokolobaki 18 ans ya pillage 18 ans ya ba chômage ya biso ba congolais oyo 18 ans na bino ya 0,0 bon botikeli biso école te ndeko Félix bonne volonté papa ya motema malamu bolobi ke l'air ayaki non ezali na kati ya constitution na biso epesi biso ndingisa ke bana na biso bakoko tanga na lulengi wana mais l'air ndeko Kabila azalaki mbongo eza malamu mpona kokende kotonga bisika bazali kotonga kopie kozwa ba banque na biso oye koko servir bato ba boy ba tie ba banque na bango privé kozwa ba restaurant kozwa ba biloko nyonso amene kosala ba biloko na bango privé biloko nyonso ezaka na poche na bango so koti pe kuna biloko eza cher ya kosakana te na ba port bo futelaka yango te ba port oye komi kaka ya un général wo kingandi boy boko ya kopesa biso leçon pona nini bango bazali ko télévision ya mokonzi ambo po bayebi ke gratuité oyo soki etangoli malamu tokozala na eloko misu tokoloba te yango na Félix Tshisekedi pe tozwa koyebisa yo papa to votaki yo ba congolais ba voter yo ezali pona bien ya ba congolais ezali te po to souffrir papa soki ezali ke tozo continuer ko souffrir pona coalition oyo boma papa boma yo moko lobaki awa ke oza mokonzi ya démocratie to bundeli 37 ans pona démocratie mais alir bato bazo memela yo ozo mona ke balingi bakomi so dictateur papa koma to kozonga na zela oh pour population na biso se retrouver puisque a ozo na besoin population bayina yo to bimaka to kenda ko voter to chaka makelele belé papa oza na bonne foi mais bato ya nyamu bato ya bulu yeka bazali ko telemela croc en jambe partout papa ndi banani mokonzi oza mokonzi commandant suprême papa yondo zali na fimbo kasi ndi nani yondo ko tuzana kadena olobike vanda na kati andako na oko bima lelo te muntu pe abimite na ko intimider yo oza mwana nko ite papa hein volcan oza wapi lelo ba komo telemela makambo etali ya gratuité soki totali Thomas nani Willy Bakonga boza wapi ministre ya finance premier ministre Pepe bosala musala ni bosala musala de façon que bofuta ba enseignant na biso batangisa bana na biso malamu merci mais bozo futa bango te bakolia machichi merci bocha moyen bofuta bandeko wana
pe bande kona biso ba enseignant balobaki ke bo banda nanu musala soki bo sali ata 1 mois 2 mois bo bandi pe total te ndele ba ko bongisela bino mais bino bo bandi ke te to constant c'était non bo kende nanu. OK, merci. Bo sali ata 1 mois deuxième mois so moto moni ke baso ko réagir te biso nyo to za na raison ya ko soutenir pe bino bo banda nanu musala ko. Merci. Ni nani abanda kandako abandi kaka na ko cha fondation na ko sala élévation bala moko na ko cha toiture. Bochaki sérieux ko? Merci. Bana na bino pe baso tango fele. OK, merci beaucoup Ndeko Daniel, moko a cadre IDPS. Mais dossier où il y a bailleur, il y a association, il y a bailleur, il y a école publique, il y a Tchangou, il faut trouver bakibana 90 mois il y a arriéré. À l'exception 90 mois il y a arriéré, dossier comment déjà pas un ministre en finance, mais ministre en finance il semblerait qu'il y ait un vendre l'ango. C'est ça le problème, on est toujours 5 qui notent bien besoin gérer va faire à l'état. Bon gérer na ba imerte pour dire que non c'est de sali malamu, Félix Tshisekedi hier aux gloire, bah sans le on est le non. Parmi bateau oui, établissement privé au batata oyo. Bandi kono pe bakozana. Fungola G ceux qui dossier, ils ont le ministère de la finance. Bon futa bango na bango, c'est plus simple. Donc et ils ont un problème parce que bazana ba école est belé sur 140 écoles si je me trompe pas, baza est belé. Mais ceux qui ba lobby ba si l'état que non, to boy na école na biso. Perte ko epanan. Et pas l'état. Parce que le gouvernement ya kala ba lobby ba tongela sur 1000 écoles en tout monde côté tongamati. O ba réhabiliter ko ta kasavu bo. Bana kutu basakati ba mire koya ko nzambe mboko yo président Félix Fungola mission na dossier oyo ba futa bandi kona biso association ba bailleur mbongo na bango 90 mois et paiement ba futa ba ministre de finance ko vendre le dossier qui vendre le dossier télémela dossier donc télément bimisa ko de check Congo za biso keba malade diarrhée to ça la prière mikolo tous les politiciens ba yi ba mbongo Congo ba se retrouver nzambe fa frapper bien autrement ndeko mercredi 3 juges bazo qui nous prêter serment dans l'Assemblée nationale, dans les réseaux sociaux na bato bazo loba loba. Ngam pina ma réseaux sociaux na tenango penda hein il semblerait que bato ngam mususu wana ya PPRD bazo ebisi PP c'est bon. Ndeko mercredi bozoya na intention nini parce que tout le monde la moka mobiliser batuté, tout le monde FCC ba mobiliser batuté, IDPS se mobiliser batu. Oh non, boya, ils ont la fin du monde. Et il y a souka bolo ba non, ce qui lobby et Assemblée nationale est parti chef d'État de Soudre. C'est quoi votre idée? Merci Ndeko. Carte cachée na bino. Merci Ndeko Paul. Tozana carte cachée te. Tozande likambo ya kotangisa bato politique. Puisque toyebisaki bango ke IDPS machine ya politique. Toyebisaki bino oyoka toloba ke bayebisaki bino et pas ya maître nageur ke boko nager. Yemo nager déjà. Comment je tam suso nager ko katsela pe oke obimela na Brazzaville. Mais awa ezali kambu yake boza mungwa. Tozwi bino siko toke ko bwaka bino siko na océan. Bana baza mungwa. Batu nyonso bazali ko telemela président Félix. Na batwana ba allié wana ya ngambo wana ba partenaire wana. Mais ça va pe bien te. Batu ya PPRD batu FCC bozali mungwa. Tozozwa bino siko na kati ya bol. Tozokende obwaka bino siko na océan. Tolika. Expliquez bango. Boyoka ba boyeka ndenge tozokenda. Bino bozoloba bozanga Sonia. Yo kalisi toyaki na bino poto ya kosala ici. Ke bana monto bombami aleki yo mayele. Nyonso bozali kosala ba démonstration bozali kosala nyamu bozali kosala. Bino bokanisa ke comme la chef de l'état te. Ba lobby garant de la nation, commandant suprême des forces armées. Bon. Yo lale pa na yo policier bato Félix a okengelo na ndako na yo lobby ozana lilo. Bon, ozanga mayele. Kende to benge loko wana ke za palais du peuple. Yo soko zala na ba kadena na ba fongola na kende na lokanga. Peuple, l'article 5 ya constitution. Bon. Yangonde pesi mokonzi ya mboka ndingisa. Peuple ndaza souverain. Ya koyebisa mokonzi ya mboka koyebisa ke papa. Ozo konza biso bien. Ozo tambusa biso bien. Awa to sali 40 ans. Awa to sali 50 ans biso peuple tondimi. Mais ce que peuple a sanzi mutu. Yangwane il faut otosa mandat na yo. Osali de mandat olongwe na yo. Mais biso ba congolais to voter mokonzi ya mboka pour na changement.
bino lokola boza groupe wana lokola bobotama na bokonzi tango bayaki baboti na kati ya hôpital baye bapesi mama na yo mbote balobi ke wa kozala ministre wa kozala député olobi na kokufa kaka député na kokufa kaka ministre olobi ke bokokende te bokotika te boya kobloke Congo ya biso oyo biso tomonaka pasi tobetela bino maboko bamituka ezala 10-20 bato bakufaka na famille okenda kotala bango te yo ozala kaka bayembelaka yo banzembo yango wana tolobi bien mokonzi parlement nga mpe nazokoma député tozokende tokutana na bino kuna okoma no comprendre te on ozo kasi quelque chose azokoma député papa balobi na ndenge nini balobi palais du peuple c'est que nga naza peuple nakozala kuna na palais du peuple oza kuna mercredi nakozala kuna na kovanda bien na makanisi na bino na blocage na bino tozolekele bino tokotelemela bino na mitu tokotambolela bino na mitu wana bokusutuka donc lobby na yebisi bino ke président akozala na assemblée bajuge wana bakokende koprêter serment liboso na ye. Ok, mais si ça arrivait que président de l'Assemblée nationale a été 300 et quelques députés FCC a été ceux combien de sénateurs FCC a été président Sénat y était, est-ce qu'il y a aussi non chef de l'État violé la constitution ba député ya ensemble ya Moïse Katumbi bazali baoya lamuka bazali baoya bahati bazali batindeli mutu na mutu nani invitation SMS qui n'est déjà c'est que invitation c'est comme na maboko o moni ke tenga na zo bundela congolais akozala wana o boya lobi ke te ngai famille politique na ngelo avant de pas na ba pesi biso pe peuple invitation poto zala kuna tokozala pe kuna la homogène zala te papa ikozala te ndeko na ngai bazomeka bino bo bloquer Congo bo bloquer mokonzi ya mboka papa to déboulonner bino bato akenge bazoya banani bato nyonso ya Bandundu ville bato akikwit déjà bazana babis bazoya bato pe bato Goma bato ya nani ya Mwanda bato ya Matadi puisque na boma kuna bakenda ko boma ba port kuna po basala ya ba port na bango privé bato kuna bakoma na chômage bazala kutu na somo na bango te bango balingaka bayoka badindi na mai bazade ana nzela bazomata bato nyo teke tolobi na ba diaspora ba mususu bazide aba avion na butu aho bazokota deja tikabo na ebisio tolobi zero yinda ndenge bazawana deja mutu azotuna na kende tu na kende te ngana ko mais ba roya 5 na ebisi te na nga blague te ba député bena grand boule lobby mutu zo kokota 4 ans na Assemblée nationale ko tia vandi et puis ba musu ba banga na ba ba biso te ke lobby waza na besoin musala te ameka yate a se retrouver yeba mais bino peut brutaliser bango te non to ko brutaliser bango te to lobby article 10 papa article 10 ba yebi kota bino ko kanisa bino nde bato amayele bosilisa boyebi ke bino ba juriste mususu nde bo bebisa mboko oyo naza juriste naza analyste naza protologue bo bebisela biso mboka botika ba fantire wana ba professeur ouais naza boy otanga ka constitution o comprenaka yango te pota mususu avant otanga ngo chaka tumbaku na zolo bon po soko chaka na tumbaku te okotanga ngo ko comprendre yango mokonzi ya mboka bino avant ba nommer kutu ba juge o bango bazolo bela wana boto saki constitution ngo merci beaucoup bosali yango na violation calme mais la mapio boya bosakana merci mais ils étaient ndinga menace te tozo menace te ba yebi oyebi congolais ayoka ka peso zo ganga soza na fille te fo ganga kitoko yango no zoyoka na tomboli mungongo te tosala no ba émission na zala pio mais azali sui makambo ya pio te ama pasteur te pasteur te peta mususu azwa na besoin ya lelo ko tsa $1000 yoka moi tension na ezala matati c'est terrible c'est to komi na bango déjà pensa ce na glissement sikoyo faut te démontrer bango politique obiso to tangaki pendant 37 ans to démontrer bino ce ko to lakse bino mokonzi ambo bo mona yena yo boko tsena poche na bino boko kayete bino vous déboulonner vous allez faire mandat Félix so sali bien pété papa to komi ka bino bo balukela okomona bazo banga nini OK bazo banga est-ce que oui général Sylvain Kasongo na yebika songo très bien OK très bien likanisa zui ya robanda ko bengana en fait ba sens unique ninga zui likanisi wana mais bino mo pe bata présidence vous avez violé yango bobi présidence n'est pas priorité ça vous fait combattant ya zui likanisi wana sens unique batu news fois à la bande moko o bam et ça biloko en en Afrique ba biloko sens unique ko bâcher ba plaque ça vous fait comment et c'est PC bino dépêche biso c'est pelisi biso mais état de droit démocratie général Kasongo mokonzi ya mboka tosaka na kota sans unique te
mwasi ya mokonzi ya mboka akendaka normal nana kota sans unique te ata embouteillage ezali ata ezali aza kola Joseph Kabila. okay. Mais Joseph Kabila ye azo papa assassinité. kotangela nga bakombo mosusu te botika moto ya bato avanda botika Kabila avanda botika Kabila avanda kokotisa ye na bambutu wana botika avanda malgré atika bato wana allié na bino aza allié na biso toko ignore yango te aza allié na biso mais bato oyo atikeli biso wasi abebisaki bango mitu na bango moto otangi mais olingi kozala bakonzo epa moto mosusu Général Kasongo initiative azwi ezali malam mais asuka ka kote te mais tolobi aza kota kitamboka kinde pe mota ba chango zali ko telemela pe makambo ngo ya sens unique telemela pe ba policier oyo bazali na mbota likasu ba roulage chaba caméra cachée au mona misala ba policier no ba sala za passer za mawa très bien s'il s'appelle insécurité Bo PCP mbongo ah papa azwaka mbo kasonga moto passe merci mais toko sala pe toko se bishop population to 5 basalo pe audit avant lo oui la police audit kasi audit mais respect mon général ngana lobe lote muto abimisi mo mbone za ye toko sala pe audit mo konzela ngai piki pe ba policier no bien ala bien moi eloko soke zali salela ka bango pe ba primo nazolo bango moi général yim tazolo ba policier bali ka bien tala yo santé ozana ngo ayo kate nazolo ba eza teke nazo banga non ozali yo banga attaque journaliste mais ngai nazolo pardon moi général ndengo zawana qui peut ba policier bien papa yaka pe na bureau avant musalo zali kosala ezali malamu muntu intimider yo te na plaque ya présidence que naza conseiller yango ozo sala lo malonga te conseiller ya kapela okoza la pe conseiller mais ozo sala lo malonga te car po ba pesio plaque wana o ba no kota na sens unique récupérer bango très bien o démontrer pe bango la kisi bango mo konza mboka tala bato bazali ko bebisa mibe kwa mboka mais le problème qui fait pe ba policier no bien ravitaillement ezala ya bien ravitaillement faut l'état congolais ba pesa yembo kaza mo konza très bien pe badon etambola badon bazoka ndako mais là moi na besoin kitana mukina tunu na suka puisque na botra côté ka songo na lobi ki pe banini boy epelisi kitana nu ngala famille na ngapa batali kileza kati na rotunu mutuna mako nazozela yango nde na vraiment prêt oza gauche droite te o kine gauche droite te na kobanga na ngai eloko te eloko toza kobanga kasi merci Mikolo yo to mission bona ke aner mais to banga isu eloko te wana yem ta lobby nga na banga ngai nga lobby na ngai na série ya kala boy ndenge nazo sala boy na komo luka li dossier ya kobimela mais boy nazo ke tina okende na olala pungia ngai pardon mutuna Mikolo na tuna mutuna wana na invité nyonso na koyama sans exception ata mama ministre na yamba pe kalate mutuna ni ko lupeti Daniel tu tiens Kabila awa tu tiens Félix awa na voix normale na ndenge ya bomoto na ndenge ya social na ndenge ya souci ya peuple na bango mibali yo pona nani tala caméra batu batala nakopona Félix Fachi Volcan donc Kabila nazali Kabila mbula po akobo mbula makasi beti Volcan nazana souvenir ma bebele na ba pota na nzoto awa ya ndeko Kabila na batu na ye oui Kabila bet o mona Kabila kamona batu na ye na batu na ye na instruction na yazala ko pesa batu na basaloni papa na sina lobby so yokinga bakanganga na ner na beta 10 jours kotsanga matraque à courant oli koloka bakutanga na memaka drapeau ya IDPS boy obike ngape na kola msayanga dossier bon si ofunda nani si yo la msi dossier ofunda Kabila mona ikuna te ofunda nani na kofunda mukonzi aner yepe akobimisa mukonzi na ye pas à pesa instruction na kopona Félix aza d'abord mwana nzambe asolola kana biso kitoko Kabila pona komona ko seka na ye il faut d'abord soki tokendo ko soki nani tokendo soki na toto ye bozole kimbuta Kabila atiki biso na chômage d'abord atiki biso na ba mauvais souvenir biso ba jeune nyonso na misala te to bazana eloko ko sala te bazola na ba condition ya mabe bakena ba souvenir ya mabe pona ndeko Kabila tolobaki avanda pio amona ndenge Félix azali ko sala musala. Merci beaucoup. Félix abani musala pia kanzala eza partout. Eza nango na problème te. Oko comparer mon to asali 22 ans 18 ans na mon to asali na ndambo te quand même.
Merci beaucoup. Oko comparer moi na première na moi na 6e te. Musée Laurent Désiré Kabila. Moi mususu atazamba yele te na première temps. Yoka matière, yoka boro. Yo pezo aka matière na zo. Kasi yo so zo matière aussi. Musée Laurent Désiré Kabila. Musée Laurent Désiré Kabila ye Mobutu tula musi à côté le côté na kesa l'état 2 ans to komo se kadia na Kinshasa. Merci Ndeko. Merci Ndeko lobi mabete. Bango batika ki combien? Écoutez, merci beaucoup. Bango batika ki combien? Et monsieur Sili. Batika ki combien? Oui, monsieur Sili. Au côté ça qui est logo te. Banana. Yo côté ça qui est logo. Bango batika ki ni? Bango banana. Batiki ni? Musée. Batu ya FCC. Uto Ndeko Kabila tiki ni? Yo bino Kabila tiki ni biso courant ezate. Maye baby nyo se baby. Komi mikolo. Ah papa. Tu komi na courant? Papa, toi na courant. Avec baby signoso. Yo lingo comparer moi na première na moi na 6e. Na pesa exemple à musée. Non, déjà pas ma batu na seka. Mindele baba ni golela. Papa, musée ango pele rakotaki. Akota na système a misepi mbalite. Réel. Merci beaucoup na bino no so batu la biso. Idéologie ya batu ba Etienne Tshisekedi. Okota ngamu tunayebo ngamu tunayebo. Ayaki azala na quand même esprit malam, motema malam. Mais boya atikeli biso. Monsieur Sili. Ekoti pe bango. Merci écoutier nga écouting ngate. Ekoti bango ba général nga na problème na hôtel. Moi général Kasongo. Yo za ya ngandeko. Bon. Zola to na besoin to bongisa mboka na biso. Yé pas que ça. Hein? Asa congolais. Merci beaucoup. Asa congolais. Na binonyo. Bongisa nde musala. Merci beaucoup na binonyo. Bongisa musala ndeko. Fachi pas bongisa musala. Merci na binonyo. Ça que Kasongo ayebisa facha bongisa musala. Te wana mitolobi. Kasi yo linga oyebisa ngani. Kasongo bongisa musala na yo. Président yo mingi bongisa musala. Kasi monsieur Silité papa. Eh, oyebi Manuel Shadari. Candidat maléré. Oui. Oui. Ayebi candidat maléré. Mutami balwa na IDPS comme les années. Kabundi te mususu wana kumya. Kabuya. Mwana buta. Ah mwana buta. OK. Siko yo comme tuna nga bien. Sage. Et monsieur Sili déjà. Mwana muke atonda na maele. Yo ka amela ba journaliste mbonga plusieurs reprises. Amela bango eloko te papa. Papa c'est da mali banda ya mufuta mbonga ba journaliste. Maele papa na. Mwana buta mwana maele. Yo ke loko Daniel, yo ke loko yo. Na Kabuya. Na Emmanuel Ramazan Shadari. Celui qui est balobi, bazala ba président de la République. Yo voté na. Ah, peuple akopona Kabuya. Te yo nabi yo. Face à Shadari yo bangisanga et ko diriger Congo. Merci beaucoup na bino nyonso batu bolandi biso, to pesi bino merci bo s'abonner massivement na chaîne na biso YouTube Bakino Balobi. Bakino Balobi TV eza moko ba chaîne na sengi yo mbongo te. S'abonner no kaka. S'abonner na chaîne na biso et osala bien makasi. Bete l'historique to soit Paul. Azani ya IDPS ni ya PPRD. Bato ya PPRD butu ko pesa image ya IDPS. IDPS bakaba mbongo te. PPRD bomoli mbongo na ninga. To lingi ko yiba mbongo wa leta te. Zela te. Ah. To biso IDPS to yiba mbongo wa leta. Lamuka. So boya na initiative ba ya pesa ba mbongo. Donc merci beaucoup. Mais maman Denise to pesa ba jeunesse c'est 5 000 $. Bokenda ko senga kuna. Merci beaucoup. Bokenda lokoso le kakibino bokei kuna to ko rater ko s'organiser bokei senga. Apesino asali mabe. Merci beaucoup et puis abakina ba 500 $. Apesa bino liputa wo mama ba ba ko zonga classe ndenge ni. Fondation sengi bino basali mabe. Ya ba ya ko pesa biso ata na parti ba pesa biso bino bokei kuna. Asi basalele bino bokei bolie bomeli bolali na ba hotel. Ole bo pesa bolanda pe na gomango. Bozongi aba ndi ko réclamer na siège. Biso to lie ko bino ba journaliste bolie. Wo sepela rapé. Bolie. Tenga na liate. Ba to ide pesa ba liate me ba pesi bino. Muntu boy na famille na ye me apesi bino. Bo pesa ka merci à la place ya Roloba. Tengai na opesa merci te pona liata sans fante. Ah ozala kit. Non akinete. Ande ko no ba yaki. Na simbela ki oya. Oyamba ki Peter Chanya lo ba. Alo ba ki oyamba ki alo. Merci beaucoup to kutani prochainement. IDPS viva, IDPS va installer parti. Donc IDPS va installer parti nulle part na Congo kama kelele va débat boui. Mais le moment PPRD va installer. IDPS 2023 PPRD na bokonzi. Et ça la dana makila ya muto ata wo moni biso te la lié monsieur Silate. To kutani prochainement merci. Ouais, monde entier. Ça, c'est le roi du phénomène qui subit. Vous savez, la biso trop. Ça, là, on a le tu n'as pas de vidéo anniversaire. On a le subit. La scène est venue le Kumoko. So, vous savez, en gros, c'est un plaisir. Biso, nous sommes tous abonnés. Bakino Balobi TV. Bakino Balobi TV.
so bosali yango bosabone biso tu na bakinois balobi tv eza lokwa bopesi nga eloko moko nasengi bino oyo nyonso mpe bosenga nga na kopesa bino merci.